10 verbes à connaître. Na lingala. Être. Kozala. Je suis professeur. Nazali molakisi. Avoir. Kozala na. J'ai 29 ans. Nazali na nkola tukumi bale na libwa. Parler. Koloba. Je parle français et lingala. Nalobaka lingala mpe français. C'est quoi lopoto et anini? Lopoto ezali mono minoko oyo elobamaka na poto, donc les Alors, langues occidentales. Na Europe. Ah ok, ok. Aller. Kokende. J'irai à l'église demain. Na kokende na église ya lobi. Manger. Kolia. J'ai mangé du pondu aujourd'hui. Na lei pondu lelo. Aimer. Kolinga. J'aime sortir avec mes amis. Nalingaka kobimana baninga na ngai. Savoir. Koyeba. Je sais beaucoup de choses. Nayebi makambo ebele. Faire. Kosala. Je fais beaucoup de choses ces temps-ci. Nazali kosala makambo ebele mikolo oyo. Dire. Koloba. Ne dis pas ça. Koloba yango te. Voir. Komona. Je l'ai vu aujourd'hui. Namoni ye lelo. Ok, merci. Botondi.